bote bote bandeko na biso nyonso bazwami awa na kati ya Afrika na mboka Kinshasa na Congo Democratique na bisika nyonso bozwami wapi boza libanda ya mboka na Europe boza na Asie boza na Amerika boza na Océanie ba mboka tout partout bino bozwami bandeko na nga oyo pe babenga biso mingi kuna na mboka ya Canada bandeko oyo baza ebele na mboka France baboni na biso ebele baza na mboka Londres partout na mikili nyonso bisika bozwami tobeli mokolo malamu humble serviteur na bino agence immobilière LK toye kiti sur le terrain mpona kozwa baimage ya bandeko na biso nyonso baboni na biso bisika oyo bango bazwami toza awa toujours na commune ya Maluku wapi mboka na biso eza na kati ya kosetendre na koselargir so bozomona bavideo na biso ebele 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 eza kaka autour ya bamboka oyo toujours na Maluku menkao nsele parfois eza nde baterrain oyo etikali vide mabele oyo eza na mposa ke bato batonga badevelope yango tala ndenge bato baza concentre na kati ya centreville ya Kinshasa na kati ya centreville kuna beaucoup concentré alors que bespace ya vide yango kote bato balingi nde babanda kofungola malembe malembe koto yango mikolo lokola marché efungwami awa tokiti na bakamera na biso mpona kozwa baimage tolakisa bandeko na biso nyonso oyo baza na kosenga ya kosala baproje na awa toza na Maluku na komine ya Maluku na village ya Menkao toza na Menkao tala bahectare plutôt baparcele eza na kati ya kotekama na parti oyo me awa nde toza na demi hectare eza 50 mètres sur 100 50 mètres sur 100 ceux qui peuvent aux besoin au somme la même 3 4 5 parcelles vous voyez tout mesurer monsieur 20 sur 20 ceux qui vivent au somme 2 hectares au nous sommes à awa dans la boulevard na, na national numéro 1 bon on l'a prise à l'état suite à ma belle et ça alors il y a un autre lieu n'a pas caméra n'a pas sauf on a la même image et que vous avez la mission numéro n'a pas plus 243 90 40 90 121 243 90 40 90 121. Il y a demi hectare à 50 mètres à largeur, il y a 100 mètres à longueur. Ce qui peut l'ingo son bango pour ma pango, on a besoin de 4 à ma pango. On a posé à 2 parcelles, 3 parcelles, 4 et 5 parcelles, il y a 20 sur 20. Pour la paix procédure, on a tout 4 et 2. Au bel ingas, on a demi hectare au nion sur Nanzela Awa. Il y a un peu de volonté, on a une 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 volonté, demi hectare ndeko na pembeni ya boulevard ya Macadam national numéro 1 bobengi biso na numéro na biso plus 243 90 40 90 121. Bozwa possession en place oyo toza na Menkao kolongwa aéroport international Ndjiti awa osano minute ebele te donc so olingo osala bilanga so olingo otonga bandaku oyeka place motuka na ezokita lokolo ya liboso ya mibale ya misato 5e pas oza na kati ya mabele na yo baolongolaka en prise ya leta mpi totie te soki bobengi biso na nimero na biso nde comme ça tokodiskite ensemble awa eza soit osomi yango na caractère résidentiel soit agricole donc soki ndenge totia moto boza 2 hectare ekoza na kosenga mpo bakatela yo kaka 2 parcelles 3 parcelles surtout 2 parcelles mata baokatela yo baodisite pe ozwi 20 sur 20 na ndenge moko ya bien soki
mpozwa ndambu oyo nyonso de nectar oyo awa eza pe kaka yo moko pe makoki na yo todisite pe ozwi place oyo nyonso soko olingi pe batangeloka baparcele 20 sur 20 ozwa 3 4 5 parcele procédure ya mpena malamu oke na procédure wana ozwi terrain oyo. Voilà, des hectares na biso. Yango yo awa. Yango aneketi kuna liboso. Yango ebalukiti awa. Ok. Donc soki bobengi biso olingi ozwa na yo mapangu, ba otangela yo. 20 sur 20, kapeme na nzela awa. Olingi ozwa ndambo nyonso. Obengi biso eza masolo tokosolola. Na numéro na biso to afiche yango pe likolo awa. Olanda yango. Plus 243 90 40 90 121. Ozo posyon mabele na yo, otonga bandako, osko realize ba projet na yo. Bon bambo ngono na mabele, pou mabele yango nde soko loni ka mbongo, mbongo ko pola te me ko botela yo biloko ebele. Eza vrai investissement. Wana yiku de kana kata ko leka. Soko lingi pozwa 2 hectares mobimba pas de problème za yoka donc benga biso numéro na biso to afficher na contact si matro sur la pluie to met en pont nango au moins la mitanda awa a quelque pas osa déjà na mabele na voilà cela mune na ngo yango cela bango bidila c'est de bango image. National numéro 1. Kono ke bandundu. National numéro 1 kono ke bandundu. Kotonde place mon bandeko to ina bango pe. Baza pe na bandeko ya diaspora batina bango na ko vérifier ndeto ya na bango a vérifier atali. Est-ce que image ya mona ke yango pe yango te?